Noko no azalaka Mario soko oyebaka. 1 plus 1 balobaki. Aliaka na nsima na nga balobaki nani alobaki. Gaëta Gaëta. Bimisa position. Bimisa position. Molimo santo otalisa nga ke kati no ya malamu te. Wana ba problème oyo ezotungisa. Maman Leki, s'il te plaît. S'il te plaît, s'il te plaît, maman Leki, s'il te plaît. Eloko, tu voulais te fâcher. Mais ta soeur, elle est partie, elle est sortie comme ça pour aller où Elle, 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 elle... Oyo nazali, je dirais à 40% eza ba aide na ye. Famille ya mwasi ezanga te. Ebele esalamaka. Nandimi yango te. Nga garde-robe na yo to nga saki na obombisa bilamba. Nga mwa mosala na yo. Ezalaka nde but na filet. Voilà. Mais nga nabengi kaka filet but. Mais bapesi nga numéro ya Rossy. Donc okoma na mbongo ebele, okoma lokola Charlène la plus posée hein. Papa. Donc moi ça Qu'est-ce qui vous reste alors Moi je dois sortir. Papa ngai mbongo na nga olaka nga lobi. Ya Karine, et oui, là, Papa, moi je suis euh, le chef de la oh. famille, j'ai besoin d'un 100 dollars pour. Euh, Te ya yo nde olobi bien. Papa, je, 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 je suis l'héritier du trône. Eh, du trône Le fils à maman Gabriel Bolembo. Eh, bonga nde nani kasi? Ya Karine, yo za mwana mwasi, oza mokolo mais na logique des choses asima na nga. Papa, un 100 dollars seulement pour s'amuser avec mes amis. 100 dollars kaka. Merci. Papa nga 150. Onga na ofutela wa minerva. 150 pour que tu donnes à ton ami là 50 dollars. Non, que non, on a ba cours 50 dollars. Il y a lobi 100 dollars olobi obakisi eloko te. Il fallait bapeka 100 dollars. Non, non. Ngani sikoyo moyo ozobebisa Kevin. Oh. Po aza nanu mwana moke ozobebisa. Soki azwi mbongo wana abimi akei awa ti mwana wana kozonga basoda whisky. Nazoyebisa yango chaque jour nazobeta nazoyebisa yo yango. Tu vas écouter ta mère. Ozozwa mbongo et avec cet argent tu te permets de faire n'importe quoi. Oui, papa. Il faut suivre l'exemple de ton père. Non, mon na barté hein. Nasisi mosala nazongi na ndako na ngai. Je suis avec ma femme et vous vous êtes mes enfants. Je vous considère comme ba amis na nga et ma famille. Oui, papa. Je te donne l'argent et que ce soit la dernière fois. Non, kazo rapport au Je crois que tu m'as compris. Papa, toi tu dis 150 dollars. Oui, papa. Oui, comment na Gaïta oyaka. Gaïta kutu nde eza nako ase respecte naopesa 50 dola te ase respectaka donc mokie bapesaki epa na bango mabe bazwa te me mwa mokie wana aza lese mais kevin aozwa mbongo ebele ezaka kogaspiller Papa qui, ya Karine, pardon, c'est respecté. Papa, mon amour, nzambe asala ye na façon d'être na ye. Ya Karine ezalaka chaque fois Gaëta, Gaëta. Aza soki azalaka makangu no, ça me concerne pas. Moi j'aime pas comme ça. Maman nanga se comporta bien. Toi, ah mbongo apesi mbongo na bambe mbata monene. À chaque fois Gaëta, azalaka star na kata ndako oyo. Mais ça, ah, se respecter. Na bambe bakata na mbata. Barin beba mbala moko. Non, non. Euh, euh, écoute, tu es un garçon sur qui je compte. Ceux qui ont bien Gaëtan, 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 mais c'est aussi un garçon. Pourquoi il se comporte bien Oui. Parce qu'un de parents extraordinaire. Bozui te. Hein Bozui tata pesaka bango. Yango wana Toi, tu as des toupets, tu fais n'importe quoi ici, hein Non, non, pas sur moi. Je sais pas. Pesa ye ka lokola kaka. Nini nalobi papa ya kanga na chaque fois kaka. Pesa ye ka lokola kaka. Omona sikoyo. Namoni nalobi nini? Naloba papa. D'accord, allez ce soir. Papa. Oh, mais abi opesa pokwa te bolobi kasi bobima omoni mama ye azalaki na lingaka vi na ngai te mama Nalobi mabe. gaetan azalaka mobali na ye mama Eh, napekisaka yo siko okomparaka ngai na gaetan na mpona nini ngai na vi na mobali ye eyebanaka ya karine Mama, oui. ya karine oyebi nga mpe bien c'est respecté nga mpe na respecte yo Ah, longwa. Oh, tu me connais si très bien ntango nasili kaka mama apekisa mwana mwasi. baninga no bazo aleve bango mwasi abima na coin boyaki mambango mpe mwasi asakota na voiture ake wana bayuma ti respectaka yo Ah, longwa. epesa valeur oki boyaya Eh. nalobi lelo whisky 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 otalanga mpe Eh! excusez-moi Karine Pamba eh! C'est ça normal. Tanga koma tata ya bino. Banda na kombo na ye. Eh, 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 mibale boza na kati ya charge oyo nga aza yaya baninga mabe te mama nga aza yaya comment se fait-il nabotami na pasi nakoli na pasi leki na nga mwasi aye kokuta pasi papa ozwi so exauce oye na ye na vie ya pasi donc je ne sais pas papa lelo nga soki karine te na vivre te Gaïta omoni biloko mosusu bino moko bopedraka raison okoki kozala na raison na yo mais façon ozolobelela yango opedre raison na yo soki ti ozolobaka yo obotami na pasi okoli na pasi nani nde entre ngai na mama na bino tobotami na bisengo tokoli na Eh, bisengo yanga fier bongo te. tosi bolobaka Mwana aza na eza nango raison. nini Mwana aza na raison Gaëtan. Descendance. Tata na bino nde moto apesi yo mpasi na vie. Na nini? Oza mobali moko pamba, mobali moko zéro. Neya futi. Nazawa ko mama. Na moni nakoki koloba lisusu. Eh raté. Ngai nayebi kozali bongo tozoswana nani? Na elima ye nde aza irresponsable. Shotopaniolobakoma lelo ngai nakomi mobali ya pamba, lelo ngai nakomi irresponsable. Soki mapa te, me bano bakomi bato. Ndimelanga de la paix malgré souffrance na nga. Okamata charge ya mwana oyo, exauce oya na mwana nkasi naboyaka, me motema mawa na obi te. Tika na salisa, aza mama te, tata te, aza motelengano. Mwana mabe nini eza wana? Malgré souffrance na nga de la paix, mais mwana azotuna ba question, obotinga bana bena maternité, obimisa bongo. Bato misusu ya pasi. Bandeko na nga, moto azofuta mbongo maternité, soki mwana nani Benita la verte te, chaque fois soki naboti, nabengi Benita la verte, atindi mbongo maternité. Benita, nga mpe nasunga. Na nini na yo? Nasunga ye. Yo bana tobana na mosani, osalaka, ozalaka sentinelle, babenga na yo pongi na pongi, pongi na pongi, ti miyibi baye kokota, baye koyiba na kompani ya bato, babengana mpo kolala elekaki yo. Apa wana mosani bana pasi, tala. Mama azalaka boye te. Mwana afandisi ngai na yo po ayeba vérité. Yango na toloba na mwana ke non, mwana eza ba réalité ya vie, eza ba réalité ya vie. Yo nde moto opesi mwana pasi. Mais moto alalaki azali ntaba te. Pesi nga mpe pasi. Odérange, makelele makelele. Yo vérité olingi olunga pa parent na yo, omoni kete omonana teke famille oza lokola fulu. Yo keba na yo, bajalo osalaka, keba na yo. Wana bavimba balogique ya vie, ndenge nini bavie le famille ezotambola, oyanga bambriema. Siko vie ezotambola, ngani makadame ezotambola, vedi nzoto nanga eza makadame, vi nani salite na bino ezotambola likolo ya nzoto nango. Yanga fier, makambo naboyaka yango, naboyaki yango. Yanga fier, kanga ligorodono na yo singa, kanga moselekete na yo singa na ndako ya mbongo. Boliaka eloko elobaka mapa koloba makambo ozoloba te. Yo moto otanga tro, oza wapi? Yo noko afandisa yo, so ayembisaka mbongo kolia. Soki nakangi motema, papa, okokufa na noko na yo, okokufa. Okolanda mikuwa ya mama na yo. Ofinga baparent. Okolanda mikuwa ya mama na yo. Bakufa po yo moto okoma bango, yo moto oboma bango. Ngai nazalaki ndoki kolia baparent na tata, azalaki ndoki ya solo. Mama na yo azalaki na santé médiocre lokola yo. Ngai ata soki nazalaki ndoki na ngai, nalia baparent na yo te. Mama na yo azalaki mikuwa lokola yo, ata napesaki na likelemba butu, bangai bazwa ye te. Azalaki mikuwa lokola yo, balingai bazwa ye te. Na butu bandoki bazalaka na posa mipanzi te to makoso. Eza ndenge libala babi, ya de meilleur et le pire. Noko azoloba te, kasi yo mwana kasi ozoloba o kindoki te. Kindoki vraiment. Allez, shut up, shut up. Kasi toza mokila ya noko na yo, oza mokila te. Laisse pole, aza mokila na yo, aza mokila na yo, aza na identité te, aza mokila na yo. Okoma oyokisa motu soni na boulanger, ozobisa solo ya kala, bo baosola balivre ya kala, azalaka mama bino, aza nzoto. Solo ya kala wana yango omela yango fufu, kobengana nda oyo oyebi ngai te. Sakana bato, saka bango. Ngai namatelaka na bana mike na nzoto ngai. Bato okotia baparfum, omatelanga na nzoto. Omoni nga nazalaka na age te, ngai nazalaka na age te. Courant, nzambe na ngai, courant ekomaka soki ekeye eyebi te. Gai oza bango ozowumela boye nde nini yango? Banda nabengaki yo ti sikoyo ozoya te. Me kasi yo ozwa 20 dollar na osengai nga ti nga mbongo ewumela te na maboko na nga, nazala buta badépenses na yo, osalela yango. Osengai nga 20 dollar, osomba soki nini yango nayebi te. Me yo ozwa owumela te, so owumela okutaka te na obima na nga obobanda oba na aveni ti sikoyo ka aveni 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 naozela ya ozwa 20 dollar ya ozwa. Ok, ça. Donc ya Karine na kati ya ndako oyo, donc obulaka yo mpena ko, donc okóma na mbongo ebele, okóma lokola Charlene la plus posée, hein? Papa. Donc mwasi ya mbongo ebele okokaka 20 dollar. Yo nga soni ko mama na age oyo libala te, kaka mwana moke bongo ya classe ya bato opesaki bambongo. Oyoki ozalaka impoli. Très très impoli. Mbongo papa na apesaki mosala ntongo mpo apesaka yo, jeune fille oboka na mobali ya yoka soni, loka mobali oyo yo yo na camarade na yo te, milie baninga na ngai, yo mpo oza te. Kevin, naza camarade na yo te. Karine, boni kozoba boye ko? Oyokaka te kwani? Moninga aza moninga na nasimbi yo saka osala nyama tufi na imbécile zoba meka so gangeli ye te comportement yo kola kopesaka mibali mbongo yango mpe ezokolongola bilamba alongola bilamba yo mata yango oluka na alongola bilamba yo mata yoka explication nini comportement oyo okola nango ya okabelaka mibali mbongo yango bazokola nango nazopangisa ye problème na yo natunanga tata mosi ndenge moko famille moko desordre Karim, papa, c'est quoi ça Avec impoli, papa. Très impoli. omani kobeti nga mbata azofinga ya na ye baloba baloba te papa nafingi ye te azobenga mobali na ye wana geta ke ya oza Tais-toi. Tu veux dire quoi Papa. Et c'est à quel tu me parles, toi Alingala, papa. Et là. Poli mpenza Qu'est-ce qui s'est passé ya moninga azotia abengi mobali na ye wana geta alo ya oza 20 dollars kata abengaki yo ngana kata abengaki yo ye abengi gaita abengi gaita S'il vous plaît, maman Karine. aloba omoni nga alobaka na opesa bisa nga na kopesa bisa nanga alandi kote na bino to alandi kote na biso tala Karine ndenge azalaka respect donc lakisi mpenaki aza ya biso oyo nayebi te Est-ce que okotikala sona bana nga Ceux qui baby, maman babisi bango alors. Ngai epave. Eh non, je ne permets pas de parler comme ça. Ngai epave. Non, je te permets. Esemeki olobi mabe. Olobi mabe alandi kote na bino posa très impoli. Tala Karine avandi kino. Attention. Nasali yo nini? Tu es ici chez moi. Bongo alobi naza epa na nga. Nayebi ke nafandaka na ndako no te. Nalobi ndeke ye azaka respect ye aza impoli. Alanda mpe na kote na bino. Kote na biso omoni éducation kitoko. Alali kaka na kote na bino azoloba. Je te permets pas de mettre moi en s'il te plaît. Karine, attention, on a aussi mon toute la mission. Ça, c'est quel genre de famille ça? Eh, taisez-vous là, taisez-vous. Toi, je te permets pas de manquer du respect à ta sœur. Hein? Ok, Maï. Soki, on va manquer de respect, pas ici. Pourquoi? Toi, ton argent, tu fais avec ça quoi? N'est-ce pas des bêtises? Hein? C'est quoi? Je vous ai appris à donner. Qu'est-ce qui se passe? Tu as terminé mon c'est un problème? Nous te c'est qui bango? Hein? Que ça se répète plus, hein? Eh, libérez ici. Vite! N'a mis n'importe quoi dans ma maison et ma maison est devenue une un poulailler ici ou quoi? Ça c'est pas pas des millions. Vous confondez avec la Caritas? C'est quoi ça? Mademoiselle. Je ramasse des gens ici, moi. Et puis quoi encore? Baninga mibali mosusu bazalaka alobi lelo nakobima te nakobima te ayaki na sachet na ye eza na ngomba fraîche na kati eza na semoule eza na fufu manioc baépice nyonso aye na mwa carton na ye ya 20 alobi madame lelo nakobima te nakofana na ndako oyo yanga mobali neyan futi baninga bachomere alobi tika nabimaka ata na ntongo nasalaka semblant na quartier bayebaka nakendaka mosala ye wana ake na 12 heure ye atelemi aye na Ethiopie atelemi ake liboso palais du peuple aza kotuna gouvernement elobi nini nani abimaki le premier nani abimaki le chèque oyo yanga le contraire baninga basi misusu kaka soki mapa ezongi mapa etikali na minute mwamba etikali soki amoni mobali abimi te ah papa osalelanga mpe ya mingi na ndenge obimi te boye lokola mwasi oyo azalaka reconnaissante papa na ngai tia na chokola ta makolo papa fo azotelemi kuna na étage reconnaissance nazwi esika ya kolala napesi yo ofele oya yo moko te oye na mokila na yo atalaku na yo impoli naza reconnaissante te papa Eh? Oyo yo ofandaka avant toya na lopango ya famille na yo ezalaka ndako ya mama na yo nabokwami na ndako ya libala mbula moke me ngai nazwi mobali mario mbula ebele eleki mbula oyo abokola ngai ngai naza koganye papa yebisanga motu mosusu azipakaki mario na ye alobi nabimaka ata ntongo oyo na quartier bareve te naza mario mario soki aza kosala te korevese aza mario kasi soki abimaka na ye bato bakotia ka te ekopesa ide te e papa e papa ozotia eza nani e papa oza koyoka nga nde moto oza koyoka nayoka yo mingi oloba mpe mingi nayoka yo mingi tozawa nga nazoba na tata azotonga ndako etage na ngambo mobali liboso afanda epai ya famille ya mwasi ezanga te. Ondimi lelo Ebele esalamaka lelo ndimi. Nandimi yango te. Okotatola tata. Akotatola. Nakotatola na Eh tata. Nakotatola na Naza koya kuna. Voilà. Mwasi kitoko mwana ya mama de la paix. Assis-toi ici. Fanda Nina mwana ya mama na ye. Abino fanda wana. Eh. Trop c'est trop. Ah yo lingi bitumba mingi tanga pe aza ya mbala eza kobeba mpona légèreté na yo. Ebongo tokomisa na réputation yo osaka nango. Réputation no se beba ozaka chômeur. Bato nyonso si bayebi loba réputation nini yo oza kolinga. Ekoma ti na niveau mwana oyo oboti. Mai ya moto. Abanda kotinda otina te mai. Ntango ozalaka kosukola ye azalaka bebe moto atindaka ngai. Na bebe mpo wana oboyaka nasukola ye te. Aza mwana moke. Ndako nini? Hotel eh? Ebongo eza na batoli te. Kuna apoli mbula. Apoli mbula. Ozotia éducation mwana wa mama. Yo moto éducation eloko osaka na ndako. Mama simba. Osaka nini? Une femme singe bâtit sa maison. lokola yo komisa mwana yo marchandise na yo abandaka kolalaka libanda ayela ko ba 10 pourcent na ntongo telema toke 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 oke kosukola lobi nayoka te o papa telema sale boye bomba champagne ya moko anniversaire na nga nazokoka 60 ans bula yoka solo ekobo nzoto mobimba tototo nyama tala mama eloko oza kosala yo kozanga kozanga ye nini kozanga kasi yango kozanga nde ekomisi yo zoba ya mama nani bolole nazangi te nakosimba na nzoto tala nakosimba na nzoto tala po ntango nakosimba yo na beti yo okosa motu pasi napesa mbongo keso makisi omela lotoko tala aza koluka simba saki ya mwana longwa kozanga aleki mama na mibali aleki mama na mibali nazalaka na mobali na boulangerie nazalaka mobali na boulangerie okutana mobali moko akomelo libele clairon okoyebi na libele moko plat moko etikala papa libele nanga bameli clairon libele nanga bongo mbato kozwa na libele mosusu etikali wana ekokauka yo alors nalingi te bokotisa baerreur bino moko na kati ya ndako awa ça je, je tiens à ça kevin enlève un peu longola yo hey, longola longola ngo surtout cible ezali nde yo cible oyo ngai naolobela hein kevin mais aujourd'hui moi ton père si je suis pas en vie na bacoutume na biso africaine tu vas hériter avec quel comportement comportement non maman na bino aza aza mwasi hein Karine, elle est une femme. Aujourd'hui, elle, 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 demain ou après-demain, elle pourra se marier, elle va faire sa vie. C'est toi que je, sur qui je compte. Ma progéniture repose sur toi. Papa, hein? comportement où tu as bon ma progéniture. Mais moi, c'est un Sony. Hein? Tu, tu, Mais l'école, école est 1000 dollars par mois. Eh, tu dois changer. Moi, ma camarade, il y a ya Karine Gaëtan. Ofaki on dirait faire basaka échange. Parce que la famille, famille moko ya pasi mais mais il reflète l'instruction. C'est tout le monde qui se, qui se plaint à cause de ton comportement. C'est tout le monde qui se plaint de ton comportement. yo topesa ye bambongo ebele nga so nazoboya nazoyebisa yo keno papa bapesaka mwana boye mbongo boye te lakisa mwana ke mbongo balukaka ngo non mais Karine mpe napesaki ye mbongo mais Karine aza mwasi elle n'a pas elle n'a pas Karine aza mwasi Charlène la plus posée Charlène la plus posée Oui, Mine Bosolo na ye Bosolo na ye. Charlène la plus posée, comment tu Tu donnes des connaissances à n'importe qui. Hein? Comment Charlène a mobenga ye En tout cas, il y a des désordres dans cette maison. J'aimerais. Te natuni kasi te soki alobi likambo moko boye okotika te keleki nango kaka ocontinue no vie eh. Euh, bon, alors j'aimerais dire ceci. Ndaku, eza ndaku na biso ngai et Gabriel. Toi, toi tu blagues Poli penza, ba mama yo penza ba beta yo na kota te. Na kota yo te. Plus jamais ce téléphone. Tu n'auras plus ce téléphone. C'est quoi ça Papa, tellement, tellement. Impoli makasi. Impoli. Ba olo bando yemba. Est-ce qu'il m'a bota mwana nga vraiment Obondela ete makeleka te. Papa loka bato basaka bilanga. Non, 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 namona besoin ya ndako susu te. Tu comprends? Allez, prends ça. Prends. Ah, bino bozolanda, bino bino nazokumba. Eh. Mwana mwana mobala ndenge nini ya boye vraiment. Mwana akumba. Longa, longa, longa. Longa, longa. Boti boti ya falaise. C'est quoi ça? Non na koloba ne il faut loba na ye. C'est moi son père. Nga nayebi ntina azofana na ngai nde naokumba te nayebi. Seme. Mwana mwana alekeli nga mutu. Je peux pas avoir un fils normal. Faut lekela nga mutu pourquoi? Vandisa ye bino mbale bosolola kofandisa na biso te. Vandisa ye bino mbale bosolola sola na mwana yo. Sola na mwana yo. Obeti ogangeli ozwi telefone ozongisi. Eh, tais-toi. Longwa, longwa, longwa. Donc Kevin apesi yo kanda biso nyonso toza eloko te. Ata na restaurant kutu soki otiki mbongo te oyo kosenga bapesaka yango ndoko ezalaka nini yango te tokoma moto ngo nde tovivaka na desert 40 jours 40 nuit toliaka te ezalaka nini yango mwana mwasi oyo yokanga malamu te natemi likolo te okotema mpe koma matoi na nga te mpona makolo ya milai so otemi nga koma matoi okotobola nga bate nde olingi oloba nga nini oyoki nde olingi oloba nga nini oyo eh. oyo otuna biloko ya kolia ezalaka ndako ya mama no to ya tata na yo eza ya tata na nga yebisa ngai eza ya noko na nga noko na nga ezalaka eh. mama na nga na oyebisa yo eh, noko ezalaka mario yoka na eso polele oyo ezalaka lopango ya mwana ndeko na nga fergi kimberly ye nde aza kotonga ndako nde naye kofanda awa noko no azalaka mario soki oyebaka te aliaka na nsima nanga balobaki nani alobaki mokolo moto alobaki 1 plus égal eyo ozalaka wana otelemaka wana moto yango nani oyo oyebi komona alobaka bongo tangetongi ndako bozala mobali na yo mobali bana na bana azalaka mobali na nga bana tosala séparation de corps kala kosengaka biloko ya kolia awa te osalaka si yo mwana te yo lokola otiaka monoko yo lokola osakanaka na nga lelo ngai na yo tokosimbana ebongo sikoyo soki ngai na yo tobundi nsima lelo ngai yo lelo bravo impresse nyorki pene ezose mabamba na se mabamba na se bamba ye mama tika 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 ye mama koboma ye tika na boma ye susi yo lingo loba na temisa na temisa ko affaire olinga ko tiki ndumba na loko bani keba yo yo linga ko mata yo yo linga ko mata na mama ti mama tika ye de la paix tika eta mwasa ndumbo ta mwasa koma lokola makada utuka na so mata yaka yaka Yo. Ah. Maman, na ba bato, na ba bato. Eh. De la paix. De la paix, longola monyama. Nzoto exaucé. Longola monyama. Yo. Yo. Maman, mama, mama nani? Mama nani? Mama nani? Tika. Léo tika. Léo tika ye. Yo. Tika tokomema ngambo. Yo. Asenga bando. Asengi. Ça va Asengi. Esili. Longwa. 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 Tika ye. Oza na caresse ya mibali no kuna. Oya kolela les chaussures. Yanga sala yo koloba nini? Aloba nini? Ipesi. Ebongo tolele liboso kuna. Tosala ngai. Papa. De la paix. So baoloba nokangaka monoko na yo oyoki kopesa baexplication te so bazoba nokangaka monoko na yo oyoki gaeta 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 bimisa position bimisa position eh. osala yango lokola camarade ozo maske maske bimisa position sokoli na yo bimisa position loba verité ke gaepa mama na bimaka na gaeta gaeta azaka mobali na ngai loba nyonso tu mbala moko okobetabeta lokola kende aza camarade na yo ozokosana kosana kosana oh, eza su clair te oh. kevin azomona bino na baposition moko mabe oh. azomona bino bisika moko kevin aza koloba non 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 so napesaki ye ndoi na yo kolinga tozwa kindumba na opesa oye esali nini yango kikamani mosusu ezalaka boyosimba nalingi buzoba wana te kari nalingi buzoba wana te eh. oki nalingi buzoba wana te soki ozalaki mobali ne yanga na ngai nayeba yango liboso na yo mama leki eh. nasi nabombela likambo te ata mokomo soki sete yango soki wita awa motu nyonso na papa na kevin na mama boyebi ke gaita aza kamara na mama lelo okomi ochange makambo monene mpenza me na bakwekwe bazomonamona bango hypocrisie ya boye ngai nalingaka te ya gabi mwana aka moko ya mwasi kogangelagangela mwana oyo nyonso okoya kostresse ye oyo esala nani Yaya tika kosala bongo awa kufa na stress. Stress ebomaka. Ebomaka yaya kosala bongo te nga mona obengela ogela nga touche yo na États-Unis nakobenga ye comme ça boza bacamarade comme yo olingi no bacamarade ya bana mibali moto mosusu akola ne bongo bacamarade ka ya bana mibali yo mosu ata mosusu tobanda ya kokola tozalaka na bacamarade ya bana mibali bosikoyo ya ye ezosala moto ya pasi poani mawa nayebi eloko etindaki nga te nayebi te ata ya mama leki noza ne ndumba me emonanaka me oyo yo ya kobomba ya kobomba nde yango naolinga te nde yango nazolinga te oki nde yango nazolinga te ntina koyebisa kevin soki akuta suna bino na baposition mabe akobeta yango ya mobali wana ah, bakobeta kevin gaitaka nde namonelake yo mpe loba na vete bwa mwasi mobali boposoni kevin aokumisa kuta bino na position akuta biso na position te tokendaki tobimaki biso nyonso tuna ye tokende na ngwasuma tobandi komela tobandi kobina nde sikoyo kevin aye ochange maloba aza camarade na ngai ya lelo te mama ah. Tala mama, soki nafandisi yo awa komona nga mabe te. Mpo na nini ntango nyonso nayaka awa mama nano afandisa ngai te? Ngai naza mama mokolo, naza kotalaka likambo moko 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 na miso kino lelo oyo nayebi te mwana mwasi oyo lelo okoki koluka Gaita azali te, naluka nasolola na yo mama. Ngai ndongo omoni ngao kolanda etage oyo te, ndako oyo tofandaka eza ya biso te, eza ya mwana ndeko na nga Fergie Kimberly Mwana bilaka ye nde aza kotonga eloko oyo lokola aza na ba maison na ye ebele atekaka ba kabelo ya original eza na Kinshasa na Brazzaville na Angola partout nde alobi na nga te mama leki boza kotelengana mingi na papa yanga fier bokamata esika bofanda kasi nakomi koyoka somo na yo nakomi kobanga yo oza na famille ya bozwi biso toza na eloko te ntango nyonso oyokaka na gaita okomisa gaita sakosi na yo okende awa na gaita ntango mosusu obongolaka ye okomisi ye sachet ya wenze okende awa na gaita ntango mosusu obongolaka ye okomisaka ye ebonga ofandeli ye otelemi otiki ye soki lelo likambo eye nalingi na ngai te naza koboya famille na yo baza na mbongo mingi bato ya matata esika nyonso ka yo na gaita bato ya mama dela mpe tomonaki gaita na karine poto tomoni ngabi likambo nini mwana akangami na gaita bakomi komona bino ntina barestaurant bakotaka bato mibale baza baamoureux baza na projet d'avenir hmm. yango nafandisako nayebisa yo likambo nini na gaita butu moi mama nalingi makambo te mama mama eloko eza te nga na gaita nyonso ozoloba wana na ocomprendre te ozolobela yango mpo na nini mama gaita aza vraiment meilleur ami na ngai eh! aza camarade na ngai yoyebi nde tokoli na gaita mama naza na eloko moko te na gaita bakolo baloba kikamarade ya mwasi na mobali ezalaka te ezalaka so bolingani na bino so boza kose comprendre mama gaita aza simple ami na nga mama eh! eloko eza nango te nga nayebi kikamarade mwasi na mobali eza kaka mwasi na mobali te aza camarade na ngai bonjour boni oyo demarche ya mikolo okomi nango yango ya banina mama ya monganza mpe ezali te nga monganza te ntango oza kolamuka kuna esika olalaki otalaki montre te esika olalaki na moi makasi moi oh, esengotala montre kasi bobima ntongotongo oyeba mpe ke oh. bilamba eza bilamba ya journée to eza bilamba ya bilamba journée na ya midi na ya pokwa ezalaka ndenge longola complexe longola complexe nini ozalaka epa na yo nasala vie osalaka te leyanceeboyo vie osala ntango na complexe lokola nga babandaki kotia bafoto na nga na bacoin mwasi kitoko ya mboka oyo okobima na filtre batie foto na nga mibali baza kowela foto apamba baza kobunda mpona foto soki nazwa nini nga nazalaka na biloko e tata na bino nde mobola asisaka biloko nyonso nga naza kosouffrir mpo na yanga fiere eh. eh, mama ngai nazalaki mwasi ya lolendo nga natamboli nzela masuwa nakebumba nakebuta pesa ngai eteni ya zomi na ngai kasi hmm, dimi kaka eh. eza droit na ngai mais kosala basamble na miso ya bato nga totamboli ata na butu moko ke bisika 100 hmm. na ntongo nga kaka dimi yebaka mpe na mokolo moko mpe soki na ye te na ntongo mpe kaka dimi na po eza bongo mpe olinga bima maboko oblige fo ya kaka ata soki ozwaki kaka motu moko okodouble te oyemba kotikela ngai nabotaki yo pamba te nabotaki yo pamba te kosala bilo ya bongo te mama mama nanga tata bino aza kosise ngai sikoyo ngai nakosise nani eh, asala nini aza kosise ngai nyonso naza kozwa na mombongo mapa aza kosise yango ngai nakosise nani nakozonga epai na bino bana te abalanga na horoscope te bosiko nini eh, ngai nazalaki mwasi e yo obalanga mwana nga azala nina. Mwana nga Kasi oza mosala malamu Mais yo mo ba ododa. Nga nayokelaka ne mawa. Nazoyokela ye omoni soki na sundoli yanga fia akomi ata kokufa. Abinaka kosi koswa ntwengina. Soki na bino alandela ye ti na suka. Una una kanda ba chel mo ba swanisi nga asali kisongi. Wapi bango? So ba yo osalisa nga memaka ngai. Te memaka ngai chel aswanisi obenga na telefone. Ya 17h ma. Sambisa mai. Mama pardon nasengi nabibombela 20 dollars zela bomba 20 dollars pardon nasengi yo biloko na nga ezosalia te eh, mwana wana ndenge aza kofinga te jamais de la vie po soki alia yango naomaka ndenge omate na motu ndenge na kofandila ye eza ya vrai yela oda mbonga pirate semaine nanga batiele ebele bakoma kokosa bango batiele ebele bakoma bapesa bango bapirate cheli moko alelaka mokanga na ponga bit bapesi ye 100 nzoka ya pirate na ntongo lamuka mobali asi akendaki ndenge nasekaka mama oyoki e mobali soki aza kosala eloko te na vie akomaka zoba zoba lokola moto asala avc aza koluka azongisa bomoi eza kozonga te mama okende malamu nga na boya te mwana azwi mosala aza kosala eza komwana na miso ya bato yo tata mosala mosala te eza mosala na ye ya mosala na ye tout travail procure de l'abondance comme dit la bible lelo bokana nga mikolo ya mindele kende kende mobali na nga motu echauffaka lokola echauffe boye soki ofanda okobambo eloko bima na yo mbangu kende eh, merci mama okende malamu eh? mais kikamarade ya mwasi na mobali ezalaka te obongisa esika wana Futi ya mama. Mobali ya soni. Mwasi ya soni. Hmm? Mobali ya nzala. Ayebi ko se respecter te. Wana kozanga moto ezolobisa yo. Bato boulangerie bakoma ba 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 toyebana deja. Kozanga eza kolobisa yo. Wana liete biloko bino bolambi yango benga nga zoba na bino. Obeta to na nini? Na biloko na lie, faut nakitisa yango, c'est normal. Obimi okia? Obima 22 heures obima, obima ndeni? Sinon age nanga pena okomo contrôler. Est-ce que eza na sens te meka ta nini? Osala mambo moto vena. Oh. Yo nde kosala makambo ya buzoba te, yo ngai asala makambo boye te. Eh? Oyo makambo nini oyo? Hein? Eh. Na bilamba ngo azolata pe so bilamba ngo ya ndenge nini abape na bimi na kei. Tu fais semblant? Hein? Osa semblant pour nazali awa? Semblant nini? Hein? Semblant ya nini? Donc est-ce que c'est normal? ngai kolo ndako je suis là na lié les, les 22 heures na lié na bina sala tour pour nakitisa biloko tu voulais te fâcher mais ta soeur elle est partie elle est sortie comme ça pour aller où elle, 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 elle donne quoi dans cette maison elle rime à quoi est-ce que ndeko na mwasi abetaki na ndako bana nini bazali il y a Karine il y a Kevin il y a Kevin qui est là et c'est normal ça ça c'est quel genre d'accoutrement hein écoute prends le temps ya kolobela ndeko na mwasi puisque soki na lobi je vais aller trop loin et tu sais combien moi je me fâche ça veut dire quoi ça azomona scandale na nzoto na ye wana te alataka bongo hein est-ce que est-ce que Karine peut imaginer que aza na nzoto eza comparable à une montagne elle a des collines en, en, en elle na nzoto na ye elle peut pas se respecter sikoyo eloko eloko ezoboma wana kaka monene oyo aza nango kuna moto non non ça c'est ma maison ça c'est ma maison mes enfants méritent l'éducation natuni te eloko ezoswa yo ah, moi je m'en fous eza kaka nzoto je m'en fous là quel nzoto nalingaka nde yo c'est toi ma femme okufaka nde yango moi je pense que y a des blagues eleka na ndako oyo sola aleki na yo nalingi komona babima bigare awa te nana besoin mona nzoto na ye te nango besoin te tu comprends soki anga azonga epa na bino akesama mokuna ça c'est ma maison ici je dois être à l'aise c'est quoi ça c'est quoi ça omela pema wana kaka abimi comment ça La vie, euh, la vie a des surprises. Hein? Des surprises peuvent être agréables comme désagréables. Tu es mon fils, puisque tu côtoies, tu côtoies euh, ma fille. D'accord J'ai demandé mille et une fois à ma fille quelle était la relation qui vous unissait. Ce n'est qu'une amitié simple. Alors Gaëtan, euh, je te pose à toi aussi une question entre nous les hommes. Qu'est-ce qu'il y a entre toi et ma fille Papa, il n'y a rien de louche. Karine, c'est mon amie. Karine, vraiment, c'est mon amie. Euh, parmi les amis que je compte euh, sur ma vie, Karine fait partie. Et toi, tu as une copine Non. Ah, tu n'as pas une copine Non. Ok. Bon, d'abord, on ne peut pas venir euh, chez autrui avec des culottes comme ça. C'est peut-être par manque. Hein? J'avais parlé à, à Karine, on va te chercher quelque chose comme ça. Quand tu viens ici, plus avec des culottes. D'accord Et battez-vous. Hein? La vie n'est pas n'est que pour euh, les virils. Tu comprends Moi, ton père, j'ai gagné la vie, j'avais encore 25 ans. je n'ai pas gagné la vie, mais j'étais chez moi. Hein à 25 ans. Hein Et j'ai eu votre mère, Gabrielle, euh, après deux ans que je sois chez moi. Donc, elle me connaît, je la connais, et voilà. Donc, je t'appelais pour t'encourager, et puis savoir ce qui s'est passé entre toi et ma fille, et aussi te promettre que je te ferai quelque chose euh, en termes de présent. D'accord D'accord. Allez, tu peux disposer. Merci. Elle, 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 devrait être là, je ne sais pas. Elle, vous l'avez appelée Je lui ai appelé, mais elle a dit qu'elle n'est pas à la maison. Elle n'est pas à la maison, d'accord, merci. Merci beaucoup, papa. Allez, bonne chose, hein Merci. Voilà, très bien. nani ozobaye otombami ebi leki ya pere oyo azalaka na france wana aminata jafari aza kinti ayaki balanda na mado spaghetti yango baposo osisi yango bien te baposo nini camarade ya bomwana ntango soki na biso soki mobali alingi yo yo ozalaka masta na ngai linga ye okomisi bakunda bongo gu ezalaka nini eza loko ozolamba pondu soki omoniki ekomi kitoko te te boye na ntaba place moko ntaba kolia kaka ata yo moko mpe yo nzete oye pa camarade no mpe ya nani ya mobali oye na eloko ya mokuse mpe nini rose mais atoa na mois ya octobre donc ozwi février omemi wana octobre ezalaka nango te ezalaka nango te oyoke gaita leki no azalaka impoli makasi te akani ndoki impoli tala ni ndoki yo moto okabaka baéducation oye na combien d'éducation moninga aza bongo yo exaucé tu me connais très bien. Alors, arrête avec tes bêtises. Tout ce que tu dis. Toza baninga na yo te, keba. Oh, mama. to milumbi biloko ya bie lokola mwasi ya butu ngai na kipe yo naoloba na nzete olati eloko ya mokuse tala place esinga esukeli tala tala place esinga esukeli aye koluka moto ya rouge oyo yo kasi suki no te Tu penses que mon, mon calme te permet de dire tout ce que tu veux dire Tala, nakobeta. Obetaka te, obetaka, obetaka. Maman, tala mwana yo. Yo. Nako nako. Fais avec moi. Tika. bana mama mama bakufa bazalaka bo imbécile po ntango kobeta ekomi o nga mama akufa loko mama na akufa avant kufa tikala testament tika komaltraite bato yo je te permets pas ma mère je te permets pas bwaka yo exaucé soki oza mobali ya teme foin soki osakani soki olali lelo na ndako loba mpe mikuwa tata nga nde ezopona na kinkole tata alongwaki kinkole makolo makolo tiki pwanza ku abengi delepe e tata wana yo olali ntango tata akobimaka na kikole te akono bakatanga ngenga te no basala siko kokata bilamba kakaka na mitandi tika sodeti na nga amiyembi osambela to mingi omikota bilamba mokristo azali mwinda yo oza mwinda yo yo oza tena osala eloko gaeta osala eloko te soki olai na butu ozobana te wapi lokolo wapi loboko nazaati lokolo kasati loboko yaka fier na ndako yo Karine Poutou. Oui, papa. Karine Poutou. Oui, papa. Karine Poutou. Oui, papa. Je t'ai appelé combien de fois Trois fois. Alors, euh, maman Nayo Nanga Tovandi nous avons eu euh, le kilo ya kovandisa yo puisque oza mwana moke lisusu te tu as plus de 20 ans alors la question que ta mère va te poser j'aimerais que tu nous dises la vérité rien que la vérité il n'y a pas quelqu'un ici ni ta mère ni moi oyo tokosalela yo nzela tu dois avoir l'idée de tracer ta vie seule maman Papa. Papa te. Yo na mwana mobali wana Gaëtan. Relation nini boza nango? Mama Gaëtan aza ne kaka simple ami. Aza camarade na nga mama. Eloko moko nga na Gaëtan ya mabe eza te. Yo oyebi omona biso Eh, na eh, Gaëtan eh, à tout temps. écoute-moi. Pour ce qui concerne l'amitié, la camaraderie, il y a encore toujours un retour. Donc, toi, parce que qu'est-ce qu'il y a au-delà de tout ça Rien. Il t'a jamais proposé quelque chose Non papa. Et toi, tu lui as jamais dit l'amour Non. Aza ami na nga kaka.